maboko na ngai etunda na nguya nyonso nakoteka ekokende liboso nyonso nakosala ekokende. Hey, uyakikala izofuna tuzalinde tuzakaka kubongisa na kubongisa kasi ulimwona mama mpasi tuka mama mpasi kutika mwana mbate na lino sile kumatu bukilwe bukilu mama aya yakana oh mama kiedi kanzami sukitalu ikokiki mutiki na muntu kutwa kubala lelo mbetalo mpinde talati mais papa yara bino oyo bino bopona ki bambo yoyo bazongo kusanga soni na kati ya quartier batu nyoto bazonze susu bazire tano ke papa boya ya so mwana kwa mwana malamu ke papa udangana sasa ne sengo koko na yo ada papa tata sabonde nanu kakaba kumite kene nanu nanda tika nanu tika na firko tata nzambe mama yona batalo no wanavanda nanu te yango ngana nalungu lango butu moyi oza mwana mobali tala yeveye oza responsable oyoki papa tala soni na kati soni na kati ya quartier te tata bakuyakaka basabone tata nanu ifadi ndi akenene kusinye badosie wana viza muntu alubila kingane mama bukuya kubuma bave bakusala tata akuya na ye est-ce que mususu ozomona signer dossier yo moto te marie aujourd'hui qui na signé le dossier pour ça bon lelo mukola poso mama sina ba dossier tina lero c'est soso adesso pondo makaya fumu fufu ebela mbongo oyo nyonso to ekofi nango awa soko bayete bakuya tata bakuya soko bakuya tata bakuya na bayete na banza pasite olinge na yembe emi national tata dodo koloko tata dodo kolo tata kolo ya feti tata bukulu ya lelo gaga muninga lela evize yaka yobe mutu musuza kulukila ngamakabwa ata mukulise kukagangana dila sikibaza kubyanga yondi mutu yaka nina kumazuba kaka ya kudila ka nalubinde mama tata uya tangu nini hapo mama uya ti mama ba uya ngai badingi bayimbisa nganzimbu na ngala yimba kanikulu nyonso mkwalo be msuka nzimbu bakoto lese mkwalo bato pale bawumi mingi mama takumpi bawume di bakuya udingi sikutusala nini izala kilengi ubadisa mwana mwasi za ilengi kupesa ngazi ndengi wana bukilo hapuna usabala kana mbuka
Vraiment, je suis content. Et accueillement. Vraiment, papa, merci. Beaucoup, mais beaucoup en retard. Na yebite soko misusu bazana sima bazolanda bino poto banda vraiment ngongese keyi masolo yo ebongaka bo solo liango ya tete repose ke to solo ngomba ngomba na yebite na mono bino misato ba misusu bazoya papa limbisa na retard otokomi ba misusu bakoya oyo eza kisasa mutu na ngonga na ye papa na mama bakendaki koyebisa bato ya mboka babengi biso na foni kamio kufi bango kuna ya kati ya zamba na mangomba bo namoni moye tozela bango te date totiaki biso toye tokoki koloba likambo moko torepresente bango mpe valablement merci bon namoni bino misato mpe belenge bana mikie me masolo oyo ebongaka bamikolo kale bazala me namoni bino moko bana na bana ata mokolo moko aye te papa toza ya kokoka papa nga papa leki ye noko donc famille ekoki nango te papa eza mama bakumbuke na maloba na ye ngai nazali papa leki nabotami na papa abodo azali avant dernière papa aboti mobali oyo ayekobala mwana na bino ngai aza papa leki ye nde aza noko ye alubi nde ye ozali noko te ngai nazali papa leki nabotami na papa na bodo azali leki avant dernière papa ah merci papa moninga makambo oyo soko na lobi oyo o papa yo mutu osilekaka na kati ya ndako bato oyo vraiment omoni teke basaba escro mais papa ata mosusu ozalaka na raison oyo azalaka noko abosani tata leki izadi kaka kubusana babusani izadi likambu te lukulaizadi likambu te mama batika lelo langana bongisila yo makambo oliaka na yo sepelaka papa azela papa benga nanu ye otuna tata leki wana ekolo na ye nani omoni teke basaba escro bangu bazali bato bandundu yebiza alobaki na ngane mama bukilo mobali ezali mutu bandundu bukilo ya mwasi bangu bazali bantu balalaka likulu ya nzete bangala toyokana sabonde ezali bango ozomona te mbuta mutu kelikambo eza mwa grave papa benga ye tuna ekolo ya tata wana nini tokoyeba place uza kutinda papa ye akenda binga byanga ngaya mokono aya awa ya mutani wana za marocain asa congolais te izadi kaka famili na bango famili mubatu nyonso na famili bakukanaka te famili na biso mpi bato apembe bazalikatika nini papa lere na vwandi na kati papa nalandi yo vraiment te yo noko to ngai naza papa leki papa leki oza ekolo ni naza mswahili papa Mswahili savonde ngampi naza kumuna ne makamnyozo buza kuluba wana ibandi ku prekite ibandi ku spesa shitoma papa alors ekomi farce papa bodo aza mutu bandundu tata leki na ye muswahili ya wapi ya papa ye ayebi koloba te abosani ekolo na ye fale nde botuna ngai responsable oyo yaza mwana moke koma donc papa bolanda mindondo te biso toye awa toza na makambo nyonso oyo bosengaki nga nde nazali papa leki nayebisaki bino bien mbongo bosengaki toza nango baenvelope nyonso nazoyeba ntina bino ozolanda molai te papa ye aza moswahili ya wapi naza moswahili kikwiti mama nayebisi bino bolanda ngai oloba ndenge nini kodi tokotinda mwana moswahili yango moswahili kikwiti biso nyonso toza bato banduni kozanga koyeba bato mosusu baza bato balobaka te na miso ya bato mpo na kati kikwiti baswahili mpe tokende otala makambo vraiment soki eza ye makambo ya farce okobima na lopango oyo te papa bolimbisa makambo nyonso eleki libanda bobosana yango biloko oyo bosengaki biso nyonso ezali masanga toyaki ndenge totikali na chambre froide ezwa malili ya makasi mwa ndambo eyaki awa yango tozomela mbongo bosengaki biso $2000 yango
bon biloko mosusu oyo bosengaki makasu basigarete na biloko bokoko na babilamba papa tomoni ndenge toluka yango te totia yango na mbongo yango na kati. Nzambe kubuti lengi papa yaya Vraiment, je suis content. Bobetela babokilo maboko. Vraiment, papa, je suis content. Ozala muswahili ya bandodo. Ozala ya mbandaka. Ozala ya bakoko biso nyotoza ba. Non, nakoboya pourquoi? Mwana zwi chance ya libala. Ngakoko nakanga chance. Bengela ngavisa. Nzambe ayaya mama kubuti lengi yelele mwane eyaya nzambe Muna yo, Asseyez-vous. Bon, vraiment maman vezana sepele. Na papa yo kola tsangai. Tarambongo ba memele ngai. Yo moko zwa. Vezana beso batata. Poto yeba ke veza, beso to zwe mbongo na yo. To tindika yo na lebalo kende. Obota ba mapasa, obota ba ndundu, obota ba baba. Talanga koko na yo. Besika na zale. Kamata mbongo, pesa ngapongana ndema. Que vraiment, nazwe mbongo ya libala ya koko na. Akubuta bana, akubuta bandundu, akubuta mapasa. Kubuta mwana mwasi ileki mutabuti mubadi. Chance na pesi Uri akite kwizani mama. Eyala. Pesa beso tolia na beso mama. On mange au bouffe, on boit. Enzambie. Yaya munubasi. Yaya tati visa. Efulubele. Ayagutala mwana na yami badididi. Ayaya. Mame. Ukanisingai. Nazungi na nzembu nanga ya mikolo nyoso. Fulubeli. Ayaya efulubeli visa bali uzawapi. Huyu faza moyo nzambi. Tata mama telema. Mama telema. Upeta nga susite. Nzambi. Fulubeli. Fulubeli. Yaya fulubeli. Yaya. Mwana me fulubeli nzambi. I see the inside the face. Tika mwana. Tika mwana. Awa tusitumbuti di mwana. C'est pas les Depuis quand? Depuis quand? Appelle ça enveloppe les balles et pas une maman. Ça, c'est un scandale. Vraiment, je suis très content de voir mon mbongo pie ba papa. Mais ngai avana lia mbongo yo, fona yeba bolingo. Est-ce que ozana bolingo na mobali na yo? Zwa mo kopo. Ngai koko tata na mona. O merisi mobali na yo. Ponga na zwa courage ya kolia mbongo yo mama. Mama. Merisa mobali na yo masanga. Nga koko na lia mbongo.
Yaya kumame. Soki allait à Sanza Kaka. Nini susu papa. C'est le grand moment, moi. Carrément, Moyo. Yaya kumame. Wadwe. Vraiment merci. Vraiment merci. Yaya kumame. Atapilelo suki budingi bukenda buke. Wana Sana tango. Yaya kumame. Katalanga talana akisaloka tulokolo kisalu katalanga munu ya tomasinga mumanisa kisalwe mama ya mama ya kuzura ya vantete ya masakidi mama ya mama ya nakanisa kikukanisa tata nzani ukukanisa iloko mukeboye makamama ilongate nzoka nde mpaka tana ya ndako bavoitire vraiment tobongi mpenza solo nzambe alalaka te mwana oyo abongi bongisi biso tata nzambi lusaku mono nyonso ezongaka kipai nyonso akanisaka biso bongisa biso bongi tilibela sokozala biloko nyonso tozwi yango te tata nzambi bongi eloko mokeke boye mokusi kasi bena ndako babongi tubongi nzambi mama bazulwe yeye masakidye Mama. Nini wana pesa na ndako mwana nanga? Yo nani hao? Yo nani hawa yo? Mama kosambisa ngai. Kosambisa ngai te. Donc ngana kanisa ngai soki na bimi na tongo, soki na jongi na kuti lopangu bakombi, na kanisi jola se moto akombi. Nzoka nde yo. Mbanda na ngande moto yaka kokomba yango. Nani mbanda na yo? Mbanda na yo nani? Yo ana suni te akoloba pe. Moto yango mokusie lopango ngo ekoki na ye azali pe na mbongo. Mama. Le yenga na utaka bo jeunesse boye ti na kuwaka mbanda te. Nako kwa mbanda na kiwendo. Mbanda ngo nani uza kuswa? Ngai nde mbanda na yo? Mbanda no nani wana? Oza kuluba mbanda no nani? Ngai mbanda na yo. Boko tu na ngai. Naza kukama mama. Naza kukama. Oka molokola boni yo na lopango okusala. Naza kuiba te soko za ko comprendre makambo za kuluba te oza ko comprendre te. Mama. Okoloba. Yebisanga okoloba. Unaluba nini te? Tala soki mutu aza ko comprendre te, yo luba na ngali kama nini yo dungi. Mama mbana na yo nde nani? Yo nde ozadi mama oboti mobali oyo yangai. Ngazambana na yo te? Malembe, zela. Mobali yango yo okoloba ngai na boti. Ayayi wapi? Même kolo lupango yo. Ayebisaka yo nde ngai moto na tumba ye. Ngai moto na bimisa ye na mosobo na ngai. Yango wana olateli ye barobi oyo. Na lobi te. Maseni. Zela ngai na be. Na lobi te? Zola se. Ngafuma. Mama na ngai na kamu penzo masasi. Yaka. Yaka baba yaka. Yaka. Kata. Mama. Na azo ngai na yali na yango ngai yenga na yali na yango. Na nakoki kobota ngangola na tata okola yo. Ona. Ona. Jola senga na
nga mbanda te mpe biso tokomi na mokolo boye yokolanga mbanda ya kiwendo baloba nini nga nazwi mbanda na kiwendo lokola wendo azwaka na 15 nga nazwi na 12 mbanda ye mobange alateli nga robie Aliko tata nani nase oyiba kutu explication yango eza te papa ngai koko ya nani ya visa papa osali malamu eboloye nini menga namemi ngambo awa te kwani namemi ngambo mama alobi ngai nazambana na ye ngabi nde yo ozali mama abuti mobali oyo ya ngai bongo sikoyo biza atombokeli nga abengeli nga mobali na ye oyo koko ya visa ya visa mwasi ya bodi ye nde moto aboti papa oyo abota visa likambo na ye nini awa kasi aye kolanda koko nde na libala mama tala tofana nanu kimia parce que naza komona awa ikomi likola boza kosala théâtre papa lobi ezalaki libala mwana bayaki kobala mwana lobi noko yeyo oyo ayaki kopesa mbongo lobi balobi bino nga kutu na kamwe nayibaki teke mama yeyo mpo balobaki bino kokendeki na mbuka kamio soki ekufilaki na nzela nakanisi nde koyiko ya oyo aye kobundisa ngai naza koyiba teke ezali yo ngai naza na likambo na bino te noko oyo apesaki mbongo libala ye wana babaki mpe mwana na ngai kokanisa ozoyoka bongo libala bapesaki combien tuna ye noko bapesaki noko bapesaki bongo $2000 bapesaki $2000 oyo ya bachaka mundele wana oyo mundele ezalaki ya frein te te bapesi masanga biloko nyonso na bacostume na bilamba oyo nalati bango basumilakikoyo noko ezalaki yo na libala yango soki libala bikendeki wana noko ezalaki yo yo nde moto olanda ngai yo moto olanda nani mwasi na ngai mama na bodo ekufaka yetu mama mama liwa lyango mawa mingi ngoma mawa bapeki yetu Maman, c'est quoi ça hein? Papa, tu vois maman, c'est quoi maman, tu vois oh non mais non yo suis courage ya mokuma noko ya boto mama mwana moke boye me wana nini wana uzokolakisa wana elingi koloba nini mama bino bozali na problème me nga naza na bango na problème te naza na yo na problème yokanisi nga naza na mobali te ngai noko mais natelemi lini telema wayo iyenga zila mama papa zila naza koyila yo na pai ya camerion $2000 wana bino kolekisa bato makambo akimi obiki okoya bodo mutu akuremplace yo boke bakokwesa balibisu na ngai $2000 wana bili buswaki zila $2000 kanga pona tela kokokota baba ya mwana azali wapi ekomi nde ya bitumba yo nakutyela yo roche zila $2000 wana $2000 ntango bodo apesi nani atiaki na poche na famille na bino metata na jela mama jela ata yo moko mama mopoti bodo baya kobalela yo mwana na bana mikie mpe mama ya mibale nga namonaka mwasi soki abali akendaka libala nde na nani omona ya moke akoya na ye na libala mpe yo bameme ngangola na mama lokola yo na ndako ya libala voilà est-ce que mwana ngo abuti oyo akosalisa baposhi aboti me nga naza kokama na ekolo na bino eza ndenge wana nga naza koko nakolakisa ye ndenge nini bavwandaka na mobali ndenge nini babongisaka ndako tala vise tika bango balala yotumeme na malembe kaka na libanda amikendela olie ya kosimba sokogangi omilo na ofanda nye na tosala otoli na tobebisa tosala lotika ndenge wana ekufaka yesu
Mais soki kaso. Soki je suis aimé. lelo okokufa. Nani kuna? Yarod, butu boye. Yarod, kota te. Non, non, natiki voiture voiture eza na sécurité. Yarod, butu boye. Na obima na nga te, na bandeka kobonga mapona epa na bino. Ndeni? Oui, ça va. Kota te, Yarod. Non, non, merci. Na mon out. Ah. Bon, natiki voiture na point, donc nazobanga peut-être ba sécurité. Yarod, motema nde ebeta na sepele vraimen nde namoni yo. Kota tofanda aza nanga mpenga mo. Ça va, ça va. C'est juste pour te dire bonsoir. Ah. Na sepele moye te. Ça va, hein? Sarah. Oui, puis ozala mwasi kitoko, hein? Ya solo. Oyeba yango mpe. Avec teinture na yo ya mwindo ya ngolo. Taille na yo ya badiva oyo bayembaka na opéra de Paris. Ah bon? Ya bakomoni nga mama nalingaka o mingi ka mpona baparole obi kozala poete. C'est vrai, hein? Maloba na Alors Sarah, motema ezobeta. tu sais, si je me suis dérangé pour na koluka yo na ba air oyo, eza pour na ebisa yo eloko moko. Sarah, tu es une grande fille, hein? Alors na âge na yo, omoni ekozala bien oluka mobali oyo yo akoki d'abord na poids na yo, akoki na âge na yo, et aza ko refléter donc aza ko répondre na bagoût na yo. Oyoki? Alors, ezali aberrant okende s'associer na batata moko boye na baparents basalela ko ba commission ya mabala boyo ozwa mobali. Alors c'est pour te dire que Sarah, en tout cas, commission oyo zoluka papa na ngai na maman na ngai ba ko lukela ngai yo na koma mobali na yo yo koma mwasi na ngai na bala yo. En tout cas, je suis désolé et ko simbate. Alors au moment où je te parle, Sarah, moi je suis engagé. Visa, elle me convient. Visa, elle me va. Visa, vinangai et salema ponaye. Alors, à partir de maintenant, Sarah, ne mets plus jamais tes pattes chez moi. Ne mets plus jamais tes pieds et pas na biso soi-disant oya kotala ngai bodo mubali na yo. Adieu. Papa? Oui? Pardon. Tu es où? Papa, transport qui passe, papa. Il fallait savoir la de la voiture. Et n'a combien la boulevard? Non mais, oui, les transports c'est un cas difficile, hein? Naebi papa. Naebi te faut que nous ça na boyo que nous faut na bio. Au bon dans 10 minutes. Mon bébé. C'est quoi d'asca quoi? Non mais, oui, il faut na zone ça, oui. Vous m'avez bien monté? Tokutena bali beauté de père Noël. Ba peso ba beauté belle, ba boya ba otala biso e. Ba e ma beso les gars, ba peso na ka ba courage kaka. C'est vrai, hein? Ba conseiller en cas. C'est bien. Ben, tu prends, on t'amène une bière, hein? Le coup le bien une bière, même la carte, il y a un cadre vert. Il faut la bière. On a d'abou, tous en matin et qu'on se défoule l'été. Donc, il faut qu'on t'amène de la bière. Pichen, l'histoire va la bière bière, hein? Daniel, non, benga ozo ba 45 minutes, et puis que nous faut en arriver. Lelo obenge Daniela nanga. Daniela c'est ton ami, non? Yo mto lakisanga Daniela. C'est mon ami, mais il balir non non mon clarté quand même. Merci. Visa. Yo mto ano salanga ki vanta. Canada bengi. Camarade na yo. Lelo komi boy. Vous les femmes, hein? Parce que tu es mariée. Et ça question c'est parce que je suis mariée.
Bon, de toute façon, on va pas s'éterniser sur ça. Déjà, c'est pas intéressant pour nous. Au moins, visa, si on a tenu tout awa, en dehors, il y a Ndaku. Déjà, pour tout profiter, dans moi calme, dans moi temps, dans moi repos, dans ça là. Pour tout ça, un peu état de lieu. Amour, nabiso, banda to banda qui n'a pas chéri, si les lots aux Anandaku. Pour Nazomona, climat vraiment est bien. Ceux qui n'ont bien à Elongi, c'est comme si de plus en plus à la malheureuse. Hein, tu n'es vraiment pas. Aussi, jure vraiment na bonheur, il y a mariage. Normalement, ils ont prévu. Ceux qui sont jeunes, ils ont pour le bonheur, quoi. Malgré ce que alors, mon situation, ce qui persistait, un jour je risquerais, Nauti Moussala, Nakuta yo kanyi bisaka na yo, ok, tu rentres chez tes parents, on a bien été, on a naki, on a calmé yo, pour dire que malgré les vents et marées, mon ami se faisait toujours ma cassie, donc voilà quoi. Qui m'a habité ceux qui vraiment au fond de ton cœur, parce que bon, et ça m'a mawa. Na passé à mon enfant de bourré, na raisonné. Rock. Quand il soit bichou mon habite école solo que non garçon mon beau bien qu'on gagne. En France. Atinda mukanda et pas ya Jeanne ba joko maman Isaac que non a balangani. Na ina ebisio to zano kisheri. Na ina ebisio. Oibinde o faso betanga. Mais c'est tout à fait normal. Dis-moi visa na mukilo yo. Bolimoni n'est pas ma jalousie. Quel est cet amour qui n'a pas de jalousie? Hein? Papa, je suis 26 ans. Mes mémoires, on a pour la maman mourir 50 ans. Tout à cause de toi. Rob, non, moi, je suis une maman mourir en Rob. Rob, na salon, na salon. Visa. Ce qu'on est en a, on s'assemble le monde, on l'inga maintenant que nous écoutons na motion na cause. Et puis, maman a eu vraiment Rob. Barreta trop, il fait nous conseiller maman na ngata ba que non tika. Il fait na tika. Non tika tani maman na ba que non visa tika. Mais la monde makambo te. Nous tous ça que no bolungu mne minga nzela o na okoma tilo sa bolungu. Mais rock na moni que papa na komi na suka. Quand ya bolungu ngo pinga et suki na moni que comme son sneak. Écoute chérie. Ce mieux yo kanga no pas non papa. C'est mieux pour tout ko, au monde tout ça bouli. Donc quand quelqu'un nous fait divorce, tout caboué na biso. Non mais maintenant ça nous toi même pas même fourchette, pas même qui pas maman ça va? Donc on nous apprête. Nous apprête. On a pas fait de parents non vous fandi. On a que na kata ko telingana partout ce que nous en a telingana. Mais tout le gros sur na zangio, on ça na ko pas dans bala mamoué. Mais il y a beaucoup bien, ceux qui te boyani na yo. Ok côté les et tu as même le temps et aucun niveau pas de la bateau. Mais ma place c'est au cimetière parce que je ne saurais pas. Non, écoute ça. Oui bien, il faut y avoir nature. Moi je suis pas du genre sous la salle loko moko sous la salle mener mon action moko boye que je vienne raconter ça à tout bout de champ que non visa la salle boye pour na boli mwanga na yo pour na prouver boli mwanga non. On lui vient que tu écoutes na fille wana ceux qui bouboul wana non, écoute, Visa, Biso Mibali, écoute-moi chérie, écoute, Biso Mibali, tout ça Mibali, parce que Biso Nyos, tout ça, Nengemoko. Mais moi je ne suis pas, je t'ai toujours dit, je ne suis pas comme d'autres garçons, je ne suis pas comme d'autres hommes. Il y a pas longtemps, j'ai été voir à Bouboul, Sarah, mais demande-moi quoi, demande-moi. Hein? Quoi? Oui, tu as l'info, vous avez un tempérament, la biso, quel que soit, vous persécuter, nous avons mené une action tout à fait silencieuse. Non, mais écoute, chérie, écoute, mon bébé. Lobby. Mais yo, quand on a goûté, tu étais en train de dormir. Si et pas ya nani et pas ya Sarah. Mais yo kate, ye besko ta mamoninga. Soko misano ko kende o kende kina yo papa. Soko misano ko kende. Yo mwana. Nake na moniye. Soko ibi pa bamundi.
Mais visa. okenda kati yango okendaki Mais aza papa na bango aza camarade ya papa na biso. kendaki domisa yoka na message nazopesa visa yoka na information nakei oyika sepeli amoni eti naye kotala ye en tant que mobali na ye. Et tu sais quoi tunanga suite te visa oyiki na kangeli ye nayebi ke kondima ngai te me yebaki oyo nakendaki namoni Sarah nagangeli ye na avertir ye nayebi que ça soit la dernière fois amona ngai te. Et puis tout ça s'est passé na grille na porte na bango ayebisa ngo notokota na ndako asepeli non moi je suis pas ton mari. Et puis d'ailleurs aza fille oyo aza na goût na ngai te ngai motema na ngai eza façonné donc eza uniquement réservé pour na place na yo. Et tu sais chérie, avant toi mon cœur avait beaucoup de place pour contenir 2, 3, 4 amours. Mais depuis na bala yo visa motema na ngai koma kutu muke pour na et puis quand même Sarah aza goût na ngai te. Mais justement ce qu'on a que nous dit mbela dit Sarah papa pour dire quoi c'est mingi mais étudier ça wana na bundi mbala combien ce qu'on le propriétaire beaucoup papa boni kono c'est pour te dire que visa bolingo nyonso ya malonga ezangaka mikakatano te. Il n'y a pas de rose sans épines. Oyo nyonso tozomona oyo c'est parce que toza na avenir moko meilleur toi et moi. Alors tu dois persévérer chérie, persévère. Et puis tout ce qui c'est nyonso ezoleka en tout cas visa je t'en prie oyebisa baparent na bino te nayebi ke ezala makambo ekoleka nango donc omona ntango ekoleka toyana kobeta yango sikoyo na masolo il était une fois Rock et Visa basouffra na bolingo na bango Roméo et Juliette kutu basuka mabe mais biso siko tokosuka bien et comme siko exemple pour na ba couple bazo ba difficulté na bala. OK chérie. Bon moi to bien souter moi je vais rentrer au boulot. Qui t'a dit papa souki misa. Oh Visa. OK mina. Est-ce que on va se bien. Qui me comme ça. De toute façon on a fait ça la possible OK. Mon bébé mama ngaka nde nayebi su yo wana nga na okenda nga kuna te po mokolo wana vraiment ya rock mama modele ayimiliaki ngai ata yo moko okoki kosepela te afingifingi ngai alobi nga na bongi na ye te nga na ya monene ata yo mo mama eske nga na ya monene wapi monene yango mama abio nga aza gu na ye te akoki kobala ngai te nabosana ye nani ata lisu awa te mama apres tu nga mpe na ya motu ti nga mpe na ya motu mwasi wana oyo wana ya bali wana eloko ni vraiment oyo aza nango oyo nga nazangi ana tolo mibale nga mpe na ana tolo mibale ti nini yango oyo aza nango oyo nga nazangi toza basi biso nyonso mais modele afingi nga mwasi wana yo oza na biloko ebele oyo mwasi wana azangi mwasi wana ayi na pembe oyo basombaka oyo moto mwindu lelo soki alobi asomba na produit mbongo na ye moko ateli mama yo oyibe lokola nzambe abota yo moindo zaka fiere mama ayinde ya ngolo nayebisi nga na couleur d'origine tala ata yo moko donc nde kuta okumisela nga donc ndenge alobi ko mama osupporte te mais esa eloko te nakomi kuta okanisa baconseil ya na ngai elonga na dina banda opesa ngai donc bawela mpe libala te libala mpe eza yango eloko mo ya presse te mama bino ondire bobande na bino kokosa ngai siko bino boke bobali mwasi wana botie na ndako mama ngai nabali mwasi wana te ngai nabali ye te biso tobali ye te mwasi wana oyo baluba baloba lwakutu somba ayekomi kotisa bayi bato na pasi mama ya so bino bobalaki bakotelengana esika akofanda ye yayi te o yango wana ye ayaki amikotisi na makasi ngai nakwa mbongo na ngai toyeba odakwa mbongo akende kobala mama mama ebongo eloni esalaki sika biloko ya roka ya ofinga nga ndenge afinga ye nga wana so ye bino bobala ye te ma ye soki biso tobala ye te roke eyi bojuwa te mpona mpe ye yaya na yo wana daniele mokoko ye abengi roki na telefone alobi o sara na biso mpe tozweli ye mobali ye akende canada ye tozweli ye mobali esali ye mpe juwa te
ayebinanga makambo wana te mama tika nga mpe nayebisaki ye bodo kolanda te mpona yakanda ya famille na bango bongo mama ata yo moko bongo ye mpe ya rock basala bongo so ya nanga abengi ye ayebise makambo bongo fa tuna nga mo mokolo nzoto mama eske nga so naamona mokie mpo baya nanga na poto mpasi nanga mibali nga naozwa mpe mobali onga mo mpe na stepene onga na poni po bino basi na kisasa bajeune fille na kisasa mikolo bolingi be mibali na poto nga aza nanga na soma bolingi bokoma kolinga mibali na kombo ya lunda basila bashangele bapema sika oyo tokomi na mibali na poto mpe bokokipe bango te mikolo namoni bajeune fille nyonso misube epai ba bajali bakoluka amona voiture na eleka te botiki ba oyo bayaki baliberateur bokomi na ba mama libala basakana kana ngote manga na makambo wana te ngaza na mabwa mibali te mama ngaza na mabwa mibali wane lo bibino bia tana mbokose kosala nga mpe boye basi mpe batondi mama naza bakiti te kokwa te wana akangi yango akangi mwa magazi yango kasi batia kiti mama oyebi keso eza bongo vraiment nasepela soki ezaki anga kuna kanisaki ke bino bokendaki kobala ye mama tokenda na biso te toyebi na mokolo te yango ye ayi na mbongo ya kopesa si mbongo nde biso tokosangisa mbongo topesi yaki kobala nga mutu nasi na sensibilize baya na ngai ya na biso nani cousin na ngai na alino kizaza wazala na paris ye mutu aprépare kotindela robe mariage moko ya kitoko vraimen mama atinde na bodo costume ya mariage oyo omoni bafilme bamindele wana ezalaka bacostume ya mariage wana oyo ezalaka songe boye na nsima ngombe wana mpe oyo bafamille na bino esengaki tosi tokendaki kozwa na bino bosengi facture chere bodo akodeklare likambo na facture mama classe te nga natangi mingi mama yo oyebi en plus to na bandeki kokola nazangi kobela mingi alors bamakambo nyonso wana baklasse ndenge bandeko nanga bafutelenge fo bakanisa ngo mpe mokonga mpe na obala bazongisa ngo na facture bo mama bodo olembala kofuta facture ya libala nanga mama nga nayebi ke bodo alingaka ngai ye oyebi likambo na seki lobi ntango awuti epai na yo aya koyebisanga mama mokongo atuteli nga lituma lokwa mongala oyebaka mpe kolamba mama nalomba kitoko na sécure vraiment na sécure penza ka basi na kisa mo yo na nani nga na yo na tamo menga na yo nini siko en tout cas okotulie en tout cas na moni ba kotula na openza okamusinga ko ne pa na bino te okamusinga mama na fane na ndako na yo zonga yo te ngai bokilo na tina ko yo zonga ya roki ye moto atindaki libala commission za la kati lelo mama ya libala commission te bonga na roki tomonana tosolola mpe tolingana yo libala ngo za la kati po ba mama ba za la kati pe papa za la kati kasi libala yango wana te mama eyaki ndumba te eyaki sheri te ya libala nga na lokola yo te otelenga na baparent bazanga mpasi ofandisa oya okota libala epa ya mobali nga na mwasi ya valere mama omotinga nini naza nga kote mibali na vi nanga te baparent na bakolisanga bien oyebi tabo bafutaka mpona mwasi babala ya viage nga bodo apeselanga ngo po otulaka mama so yeke natulaka mbi bodo abalanga te bodo abalangaaitaba baluba balobaka so mbuji wanima bodo apesi mpa na biso oyoki yo toso nde oza na toso bodo oza so mpe 50e mobali oyo adécouvrir yo nayebi te olexe air no pour rien c'est le moment oza moninga nga mwasi naoconsolate ke moninga mwasi naza na zuwa na yo te po depuis kalo yaka ana kipaka o te mais na moni ke ba olexe do air naza souci ya vie na yo quand même en tout cas tantine c'est mieux c'est le moment oluka mobali ya vie na yo ko wapa ota ota ofanda quelque part oyebi kokamwisama mama borespect mpe eza bowumbu te mama nga aza ya mama ngai mpe na papa ngai eza na mama na nga botangaki makambo te mama babala nde bodo abala ngai mama
nde bodo abalanga mama nde mpe babalaka mama na ngai oyo botaba na basi te oyo baomona pasaki mwasi eza te me na ye biso mama oyo bino yakaka baoponela bino mwasi mobali eza na ntongo lelo te odo aza mobali na ngatika mpe mobali na nga epui bofana mpe na ndako na ngai mama bofana na ndako na ngai ndako na ngai tati kuna olanda o te natinolanda mama nga mpe papa nga mwanga babalana mpe papa nga mwanga babalana nga mpe bakobala ngai boniko yo nde olekisaka te abodo akosaka akolekisa ntango ozwa oyo ofele abali yo te baokosa nde yo mama na mobali na mokusi wana ko bolekisi na nani ka mobali na répétant tuka mobali na o mama po eleki mobali oyo ngai tanti yo kuna ko toucher o te oyo okobenda wana ka mobali nani na yo nani ndeboka ona yo bibo pi preuve wapi preuve mama dra nanga ezalaka bibisa total bibisa total wapi bibisa total wapi ngape na nata opesa bote nzoto na mwasi lokola yo mama okoyoka soni te mobali mpe alingi yo te okoyaka komitika mama okende te soki alinganga te babalanga te abala yo na nani babala yo fami na mobali ya te baseka yo na quartier na bango mama babala yo na bato misatotala balamba tala bacungu tala obenga mobali nanga bokuse obengika mobali nanga mama okoboma ngai na osimba o te mama lelo koboma ngai afingi bino afingi yo afingi te mama eteni mokuse lokola piki nakusimbete partout papa nzoka ndozalaka mokuse lokola piki yoyebisaka ngai te balobi ngai natalaka yo na boye ngai mama latari ngwanda iyenga latari taba yo lata garso bubanga yangu awa akulakisa kirombe na ye soki eza kokenda kaka boye nakondima te nani akondima nakondima te komosaka na ngai komomona nga jaru ngai na libuta wana nde naza jaru Ça va? Papa azobeta basampa lokola sentinelle esi ya yo pena bolingo na bino ezalaka neti batente afingi yo tente soki oyebaki moto babengi tente wana nga naza kolakisa ye alobi yo tente ye moto aza kolakisa ye tantante tente wana na miru mama visa alaki yo place akei alaka nani alaka ngai moindo alaka ngai milu to alaka ngai mokushi yo biki alaka ngai mokushi yo biki to ngai bikini ngai yo diminutif. Non mais quand même, hier Aza Moussa Libala, comment elle peut sortir comme ça? Moi Charibal. Visa. Moi Charibal, oh nani. Na tembe wana zana ngulu kula jeko. Akusu sa moto. Kubimana ye jeko. Kutambula ikuma tala jeko. Lokula kamu keleke oza kubeta mutuna la mif. Non mais papa, atakutu moi c'est un bolinga kayete mais quand même ngana yeto sangisa bomoi. Hein? Ngana za mwana bino. Quand même il faut bien assurer sécurité à moi sinangai. Akoizate abima bima ndenge wana kaka sans pour autant la cabine et puis bino mozotika ende wana. C'est pas quand même bien papa. Ah hein? Oyebi yango siko que c'est pas quand même. Bon, azara quoi? Kuna tata. Yango na yebi. Hein?
Bon, yozo yabi tombala, voilà pour toi, qu'est-ce que fait? Allez, enlève ça. Enlève-moi. Babiba! Awa! Mwana nani? Biba wa! Bubuma ngai! Bubuma! Uya kubiba! Amata ma papa ma! Yo! Oh, baba tinzombo! Biba! Uzofana! Oyo mama wa biba kojo! Mata Narubia! yakawa! Bubunda na nani? Na dargira. Yadra! Biba! Munako za Oyibi nani? Jombo? Maman, c'est quoi? Qui t'a vu son visage? Maman, non. Bien, j'ai pas de problème. Achubinga mchonga. Mama muliba mchonga. Bakilo na ngai quand même. Josco, c'est toi? Oui. C'est toi, papa. Meka. Attends mon ami. Meka. Non. Origina plongé. Non, papa. Na plongé. Papa, non. boseka nga te nazomeka babu tala ikuwa loketo seneta or blanc maboko na ngai etunda na nguya nyonso nakoteka ekokende liboso nyonso nakosala ekokende liboso ata nasali examen ekokende liboso ata nasali magasin okokende liboso ata nateki malala otala ntina ngai nzambe nanga papa soki nzambe na bino abongwanaka nyau oyo ya biso le lion de la tribu de Juda o papa makolo na ngai apesanga bopesangabonyata ekopesamela ngai ata Distribution chez Yarifa. Chicopole, Violani, Violar, Jésus de Londres. Fiston Coloqué chez Maki. Francis Calombo, Solution et Dossier. El Salcero, venga. Vamos. Hervé Lentieli Rodolphe Ntumba Yoruba kitoko boya te, lokola bebe na mombo
otikinga na kati esonga mbaleko wato ezali nkai te mboke mopepelo nene ezipi ngai biso kozania Moda Womo, dans le 19e, Jean Marin. Ouya Mayola, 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 yotikinga nde na bobi ozalaki mobali ya bauyu lelo nakomisi yo tipa kilo sikasika yo moninga mboto pamba komaki beselo na bate yeba mbongo ezali mosengu sokekimi yo kosila nzoto pamba elandela ngai zania azali te kolela yo nango nalekokaki te yokati sentiment ibongongo ezali mosengu sokekimi yo kosila nzoto pamba zania Sima's Restaurant in Nairobi. maboko na ngai etunda na nguya nyonso nakoteka ekokende liboso nyonso nakosala ekokende liboso ata nasali examen ekokende liboso ata nasali magasin okokende liboso. Action. Kota! Kota! Kota zaya kufungwa makota. Bonjour. Donc beno boye boluka ngasusu na makamba. Te bolandinga na kati ya lupango yo papa manga lisusu ko? Te koko. Hein papa? Te koko toye pona to mona bino kaka. Allez bima. Bima. Dewo bima. Non koko yo ndio comprendre te. Papa. Ngana zarpa ina ngaya moni mboa so kwa zarpa na ye akoko mena sebe bima. Te koko. Bima. Bima s'il vous plaît, s'il vous plaît. Normalement moni batso ba na intention ya mabe. Tokai ko ya boité. Tu veux continuer à vivre karaté bitumba to benda na kaneti bana mike. Toye poto bongisa. Il y a pas de problème. Ya au moins memi papa na maman na ngai. Poto mona bino to fanda to bongisa. Il y aura pas de problème. Donc le long de bon morning ngaye na zan importance na solo na bino. Hein? Go no no. Go no no. Papa. Ya. Moni ba tuna yo. Ba so continue ko ya ko lukangana makambo vraiment. Hein papa? Papa, s'il vous plaît. Eh, gona no. S'il vous plaît. Nakande para bango yo mona ngalo kala mbuwa moko boyo yo. Ma belle, papa. Je vous en prie. Ah maman. Papa, s'il vous plaît, papa. Ah bon, bon, ça je à moi là. Koko toyeli bitumba te normalement. Faka bo pamba. Yo ngala ndima yo na libala yo. S'il vous plaît, papa, vanda na makambo sila bon ça à moi na koete papa. Hein? Papa, kande sisa makambo te puis nyonso napekisaki bino bokende bitumba kolongwa tina ndako ya bokilo te asaka me bokilo papa. Wapi bokilo? Esili papa. Kilo mita papa napesa bino kitilo bana. Ndo mona yo kola baka bomo boboyo. eza bape exemple kika iswengeni tukulubele ya mundengeni Papa, s'il vous plaît, papa. Sala moto. Kanisa nano ko papa. Nyoso tunani. Oya luki makambo nyoso tunani. Makambo te mwana abala kakaka na libala nyoso matata ezala papa. kuna njitu oyo ekumi ya tunduru na zamba bake kubuka tunduru ikutanga na njitu okamata mungwa
urilila sala yo mutima na yo elingi tundule yaka kutundule oyibi 150 na yili te béton armé papa fulu ya tundulu eloko esangi wana mungu apa bwadia zonga kuna ndakora lupango na bwana na moyo nyonso tunanyaluka si yote famille ngoko tikala na ngombo oyo famille oyo kaki bolamu ya mwana na mwana balingani makambo ezalaka partout papa kanda esisaka eloko te olingi kolongwaka kosala la guerre te ti kuna bango eza malamu te mpo na mwana soki ye fulube azalaki présent makambo oyo ezosala ini asepela nango naza kame mutata mwana singana ezolaka ye mobali zela eza motema tokobongisa famille ngoko tikala na ngombo oyo bisaye sebaki bingongo boya lipayabayaya soko na ngai jamais bakokokota na lupango na ngai kaka jamais papa s'il vous plaît papa uza na tendresse tie kutendre yo nzeza yo prenez une chaise ma fille c'est très important namisana na ilukuyo nakugwanda na kiti nanga na misana ngana kana muntu yakugwanda na kiti ya pele otiri birini okasa yo uyamba yo vanda wana pardon papa sakana baloba na français le linge sale se lave en famille oyo baza bana na biso ata mabe ezalaki soki moto akomi oyo na porte ya ndako aye na bondeko aye na bolingo fo kokisa motema papa na ngai toza koluka kobongisa vie ya bana mibale oyo papa mpe bolimbisa soki mwa kanda ezali mabe ezalaki entre bino mino baparent kobosana oyo miso eleki papa oye lelo yebisa biso likambo nini oyo boyeli biso lelo parce que makambo mingi po aye kuna epa na bino toyebi yango na ndenge ya boyeli ndenge nini. Merci beaucoup, oncle chef de clan. Ndenge bo accepter biso lisusu na famille na bino. En tout cas, soki bomoni présence na biso awa. En tout cas, ezali c'est vraiment significatif. Eza na signification monene. Parce que compte tenu à makambo et les kaki, moni même ngai personnellement, j'ai été choqué na likamonenge et les kaki. Mais bon, que voulez-vous? Les sikanyos oyo batu bazali, les problèmes ne manquent pas. De toute façon, les problèmes sont faits pour être résolus par les hommes. Et moi, j'avais préféré to laver les linges sales en Izadi bongo tata. Ulaninga tie Bible. Izadi. oyikukata yena mbele oboma makambo esilaka na vila okobima wati zwa kiti yako vanda toyoka ye maloba nini banyana wanda uza na tendresse te kende tendresse uza kutendre te bino kasi bino bamonaki ye loko pamba bosakana na ye biso tubengi banguti bangu muntu bayefu bakamata bakinda na ye wana uza kulibanika mususu boke basalaka muntu uza kunyoka mwana akumana basi babomaye azansite boza na raison kasi babomaye oyo iloko moko kaka natikadi nango babomaye meboluka mpe bolamu ya eloko yango te mama calendrier bolamu ya oyebi date calendrier papa faka bon ikolo nyonso kaka dikamu kulube luba kaka kumbu ukumi tipikala ndiri luba kaka kumbu lukula na meza na kudila nga muntu zuba luba kala ndiri luba alors
wana oncle mpona bomona sincérité et puis bomona sérieux ya réparation oyo biso tose décide tosala entre nous maloba wana ezala prononcé na ngai te po ezala un peu na sérieux et puis na impact moko réel mpona continuité ya ngai na molongani na ngai visa nalingaki maloba wana euta epai baparent na ngai notamment oyo bomoni présence awa papa na ngai Tito na maman na ngai eyenga de façon que bino na bino bamikolo nde bolobana likambo yango po to continuer mpe kovivre en toute beauté po ezala bien quoi voilà naopesa maloba donc epai ya papa na nga po ayebisa bino oyo famille na ngai na kombo na ngai babanzi mpona makambo ndenge elekaki voilà buskise ngai tata mama tata buskise ngai soki nalobi ke buskise ngai mpo dunia ti mabele oyo eza lokola la terre promise soko bomoni biso awa lelo eza na likambo ya ndenge balobaka retire to parole me bosaleli yango te lisengo ya mingi ndenge mwana yaki awa eza baparabole soki lelo biso tokomi awa eza te ke toye kozwa eloko moko ezangaki biso na ndako mpo ezunga non kasi toye mpo toavize bino ke à partir de maintenant hata ungangi hata upaski hata utoki mwana oyo eloko moko kaka etikali mpa na ngai aya korekipere biloko na ye etikali kuna papa ndenge akumi awa papa toyokana kibongo te papa bamushinga ntembi Bado kumingai. Non, maman. Savundi buyaki zadi complot. Tata izalaki complot. Non, s'il vous plaît. Papa, akusunga pite. Ebiza. Mafu. Non, Coco. Mafu akusunga te. Azambisi akukapula te. Non, Coco, s'il vous plaît. Uza kuyuka mbe. Revenez sur votre... S'il vous plaît, Coco. Attendez-moi. Non, papa. Yaka mama. Papa, Coco, en tout cas, n'a pas présenté. Azali ya kukapula ve. Andi kukwenda ve, andi kubika nawa. Andi kukwenda bakala yanka. Soki bomoni ngai na se déranger. Soki bomoni ngai na se déranger. Mucha mai yangu yu, muntu asukula maboko mama yu. Sabonde. Mama. Kukata kula yo. Kula ya Pula mwana wangai. J'ai déjà parlé. Sonia binga tabaya. Mwana kumbuzi nada wewe so yemi abile ke sasa yemi aide po ngona kale deja. Obulo na bite don tengeza na poko aka pitila ngato kitela na tona zo kita. Tana okita na zumi message yo na okita na komika na notre transport à Victoire. Na kuta na Adresse Maurice. Apesi note yo na pesa yo. Ya libéré faux. Libéré ya utaboni mwandingo ata ko pitila boni mwandingo ezaka susu. Kasi vie bureau ne na kamone ba bel ko tiana création na kenda tina zonga vie bureau ko ba vie bureau. Vie bureau on a ikala. Vie bureau ta na kenda kina wa ki vient na zobela. Ah bon? Kutu moi c'est pas utile kuta kima. Akoma kusema ba diarrhée. Donc moi c'est kina do ogi akoma be batika ka ne wa isolé. Mbadi ni nango. Babilo moko bima ba mbuma ba posto kolongo suku de ko le mena. Ndeka kaka ile tete koti. Petina na ba ko ba masolo tala. Omwenge ezana konga kuterezima. Na mibini sakala donc ande baloba qu'il fallait quitter les choses avant que les choses quittent. Kala kala kungana kutu kala
wana kutu bona bwakisaka mpe kalatalaka ona bafoma solo pesi na ngai kutu ndenge eza boye géri mokono nazali awa canada leo isa mpe tusoni babanzali adona oyeba te dona pokwa leo na osali toza kuna nakende wapi nazonga wapi peti na ngai dotira ye koto babenda akomisa ngai seko moto wa bokono mpona melade avivo ntenga nyata soki ozwa akomi prisonnière nakoyekolaki avoka mpona defendre ye azalaka vraiment gros bébé gros bébé nga nalova ye ngabela nasalela ye vraiment porte bébé ya mikolo nga namema ye na motema nazalaka lokola mwana moke oyo mama beti ekoko akolelaka toujours kaka na nkombo ya mama ade ya mobimba vraiment omona moto kwa ade motema nanga olingo na eloni nzete na motema na ngai komikobota bambuma elengi lifelo elinga ya kobwakelanga te soi ava nazika nazala delivre chemin de la croix koresusite ngango ade ozalaki locataire na motema lelo simifungolo komi propriétaire dans le passé nazalaki letuma na bango ilelo nakomolia mafuta elengi motema nanga ozongisinga envie kitoko na yo evaccine nanga contre tout autre amour carrière amolingo esuki epana yo kitoko na yo Tu peux pas attendre demain à 7 heures. olandeli makambo yango nzete mosusu miso okanisa lokola ekauka nzoka maboko eyebaki kosala nango te ade ozongisinga envie na désir ebatika nanga ntango nango Non, c'est pas normal, non? On va quitter. Les fans de bientôt il faut même. Visa, bayokaka na matoi, bayokaka na misuta. Efukizinga ndi na kati kuni nao. Naza problème moi esanga pasi robe. Afanaki nakanisaki moti ba mama na bino de baloba wana ata lelo obalanga mena sonzi obalanga tunzi olokotanga tandi ba mama balobaka mo balobaka na okufana na omona kino baza na raison na bango er moko to mosusu mpe soki mwana azalaki mbele etaso makambo oyo esesila nakendaki na solola mama ya biso nayebisi ye bo toke mama meminga ntina hôpital pa docteur toke na hôpital boye tokutani na docteur tosololi na docteur epa abikemo ate na posa nobokende asali na visite abinga aza nango bien soki alobi abi yo mpo okende. Ah bon? Visa. Papa. Donc si je comprends bien, tu es allé consulter un médecin, un gynécologue, unilatéralement, c'est-à-dire ngana yebité, c'est ça? Papa nga mona yo utaka mamba ubota na biso mbaloti yango kati. Visa. Tokumbi mtu moko Visa. Tu veux te moquer de moi? Hein? De ce que j'ai vu ça, on a une ligne de conduite entre toi et moi? Quoi? Dis. Hein?
comment expliquer? Tu vois un médecin, on a évité. Hein? Ça c'est quelle femme, ça? Comment? Donc, il faut un gynécologue. Allez, à qui vous allez aux consultations. Hein? Allez, abi au botarate, donc ce qu'on a abi au botaka, donc il faut soupçonner. C'est ça. Et après demain, ça sera lui, Moutou, à Botisayo. Hein? Ah bon? Non, mais moi je ne savais pas, Visa, que moi, il n'y a pas là, un médecin, hein? Que non, si tu trouves que moi je suis négligent, allez, ok, consulter médecin, sans pour autant ne fût-ce que qu'on informer Ngaï, si réellement, Nazarambal Nayo. Voilà maintenant comment tu me prouves que je ne suis pas seul, hein? Hein? Voilà comment je l'explique que Nazarangaï mon côté. Et tu es allé tout bonnement et voir un médecin pour ça la visite. Visa. Tu sais, Visa, ceux qui n'acceptent pas c'est parce qu'on a coupé qui nous vierge. C'est parce que simba qui na mibali mususute. C'est parce que au final ça mon boulot na bomwanate. C'est parce que je suis convaincu et j'ai toujours été sûr que Busa na yote. Alors si je pense que tu es allé te faire tripoter, j'ai envie de t'étrangler, Visa. J'ai envie de t'étrangler, hein. Je pense à la bonne maillot, Visa, hein. Et dis-moi, le mariage avec le médecin, c'est quand? C'est un débat. Il y a bien un autre papier qui a bien bandoto. Ah, il y a bandoto na hiyo sala kana bi. Ye, mazaka na yomu sali nzambe. Namboko yakenda sala makabla yake nzambe. Mais na l'autre vision moko vraiment sala na makabla. Tobuka mabolongo mikolo nyonso tosenga nzambe. Kafe ushidi. Bamba te mokili oyo moto mususu azomona ye mutu. Moyo azokansila yo yango te. Mwandambo sokali na loba yo tikela nga mwandambo sokali. Ngamo kona koma mwasi na kati ya ndako na mise serve. Na sadi leo nini? Soki na lambi ti. Na tila kayo parasi na yo. Soku medi muke ya yo ekoma lukula whisky. Hein? Oh. Na même soki mbaka kene kuzwe. Kana meko na baka kwa. Kati yango mwandaka. Hein? Mbote. Mbote. Mbola pamba kuma yongo mbola. Tata savo ni makamu nyonso lubina kiyombe soki munoko ni mwana lubi tata. Ngai mpina za mwana na butamana kimpese. Na sadi akiloko kupola tengai tata. Oyoko tema Oh. Yango na ndako yo. Lukuki kuyoka na telo zadi tata na mwana. Tata kuswana mikolo nyoso. Izadi likamute na mesa na kufinga mao. Na mesa na mama. Bosabonde na yidi mpiangote mama na vuana kutaka mpina mengu na tikila binote na vuanda kana ngana kikuku na ngakansi uitadi likambu ya mwana na kuluba kansi likambu itali mwana na ngai na kuluba tiyo kupasula tasi mama sabota nguza kumuna ndinaza kuluba nguza kumuna ndilo kwa mpamba fulubela tikila biso kikeku izala kana sima tata bungute mbumba dibala udia mbumba bipesi tangana tamona batu bukarata Buna sabu ni mwana kide di bala butate ikumini. Buka batangane tisobate mama lukula na lubaka te. Buza kumuna ndi sabonde nazali muntu adiboma te papa. Félicitations. Siandi bana. Nyonso yo mwana kazi nongona. Lukula basiba kumi bango mibadi umoni respect nyonso sili na. Gona nona nani?
Serez-vous. Tika. Yoka. Yo okanda loba ke. Ngai na nzinda tozwa tokanga mwana mabota. Na lubi bungu tindi na Nani atangi? Sabo ngana lubi nde. Iza bimpidwa na ngatata. Iza bi. Mbo, lelo Naza kuluba. Mwana za kubuta te. Tukaipa munga nganda lubi mama di kamu iza dite mwana za di malamu. Ni kuma mwana ta ile kote. Na luba te tata. Mpora usumuni nanga. Na mubadi ya muninga te. Na mubadi ya muninga te. Bon appétit. Tika. Nazomba le café na ngai. Kobanga te. Je préfère mon café. Tika. Nazomba le café na ngai. Ayambula sandi ba. Oh, ngona batiki dio bilamba, batiki dio sabatu, ukumi na mwasi. Et si papa. Depuis quand moi j'ai déjà biffé quelqu'un? Moi. Et si papa. Tata, tuza kuluba likama mwana. Bususu la bino mibale mwasi na mubali nde. Likama mwani bunga. Ai, kileni ko tata. Papa, la piste que tu as la petite, ouais, petit. Merci, hein. Mais bakumbisi to makasi awa. Non mais le nasoso eza la pété le la mbisi. Comme ça va non? Tu fais de boucale, tu lis. C'est vrai hein? Oui, on a peine à demander en hein. Il faut nous ça la case. Hein? Comme on est bon. Il faut nous ça la mais la salle est forte. Tant que vous êtes fan d'abord, et on va me souhaiter que nos lecteurs on a hôpitaux, chercher des médecins, des gynécologues. Voilà. Papa, maman, bang les awati. Mon photo solo là. On dialogue ezala. You dialogue. Dialogue. Quand on va consulter un médecin, il n'y a pas de dialogue pour le faire. Parce que nous avons raison pour avoir un intestin, c'est qu'on a fait pardon sur les cas qui n'ont pas. Mais nous avons le changement de la biso. Il n'y a pas de changement. Sauf que bon, Moni, quand au soro où mêler la musala, bamisala et bakisa makali sousou, et puis tu n'as pas le temps de te reposer. Et bien, de toute façon, chaleur, ceux qui te bandent, bolingosika. Et vous avez demandé parce que tu as mêlé, il y a un visa. Hypocrisie, les a sous-souté, et puis, bon, c'est tout à fait normal, hein, puisque tu as mêlé déjà. Moi, j'ai confiance en toi. Et bah, toi, où tu me sala, et fandi, bêta masolo, c'est comme si tu as confiance dans moi, c'est bon, ben, de toute façon. Moi, je suis même si on m'a c'est vrai. Ça le faut changer, papa. Mais bien que vous mais ça pour ça tombe, parce que nous payons, on va payer ça, on va poser ça aussi. Il faut peut-être au monde un médecin. Eh, on voit qu'on a bonne idée. Non, mais sur les doses, il y a tendresse, c'est ce qui t'a peut-être. Il faut pas injecter biso sérum, il y a tendresse. Non, il n'y a rien. Là, moi, j'ai pas de problème. On va donner un problème. Bon, moi, j'essaye d'en parler, et puis une fois, tout dans le lobby, ça s'arrête là. Il y a un problème. Moi, je vois pas des raisons. Je sais pas. Ah, il m'a montré la vérité, papa. À cause s'arrêter, oui, bien. À cause ça, c'est vite. Moi, je n'ai jamais été cachotier. Hein, si j'ai un problème, je le dis toujours à haute voix. Hein. Donc, c'est ça quoi. À moins que yo, bon, mais là, on comme ça, moi, j'ai pas de problème. Comme ça, mon chaleur. Chaleur. Yatito! Yakato beboto maolo! Papa, vous savez voler à la mission de Longo, mais bon, hein?
bakisela bapapa biloko. Papa, bon appétit, hein? Olubini. Maman, ozoboka kwanga? Mais maman, Maman. Ça vous dit bien, hein? Ça va, hein? Oui, ça va, papa. Ça va, maman. On a mon temps vous avez dit pour mon pibayi. Papa, moi aussi, je vais manger. Papa, moi aussi, je vais manger. Ça vous mon até. Ata sani moko elungo na mesa, ikuya na mabeleni. Papa la. Mopawa lobi mbarana. Ndio sama te. Ya mopawa. Kaka mvandi oza kubuka mikwa ba bijou itelemi lokula mikwa ya dindon. Papa. Yaka kudia ukei. Maman, mais finalement, c'est quoi le problème? C'est quoi? Oh, beaucoup de cabus à l'aise. Bodo, nalubi c'est quoi? Ndengo vandu za kubuka mikwa soko ya cheval, soko ya lambi ya cheval, soko ya lambi mbwe. Oza kubuka mikwa. Ça tenir compte que mwana pia kuki ko ya ko déranger bino abwaki lu atama futa na nzito. Non mais papa, naza conscient na likambo. Mais vous n'allez pas me forcer, vous forcer ngai. Vous tiens moi na bato mal à l'aise quand même. Soki uzana lineti te lata miopo. Soki miepo izali te lata majimero tala. Susoyo, soki za ya ulamba wana lupango. Susu za umona ngoya lupango tali peka. Susu ya balabala sombiri yo. Ngai mutu. Yo mobali za kuiba te. Si oyo, soki cheval, soki mbwa, soki nyama nini oyo naza kumona wa, cerveau na libanda. Bodo. Iloko te bodo. Kumbu na ngai ya pamba tito pika jola sakuna matata kingo ebende. E soki pa na ngai te, na ringiza na continuité. Mwana ya. Uku regretter bodo. Ngape na bakisa. Maman, ukoloba isusu na. Ngape na tuna. Tata. Baninga ya aze na yo bobetaka na bango ndembo. Bakoma na bana mibale misato. Non mais maman, nzambe mutapesa bana. Bino siko bolingo forcer ngai na bimisa bana na makasi. C'est Dieu qui envoie la progéniture. Les abisotés, la volonté na bisoté. Hein? Oh. Nzambe mutapesaka. Ona nini apesa bino te kasi? Okomi tuna te. Pourquoi peut-on comme ça nzambe akoma mwana musala na bisoté totinda yeba misala, totinda ye na makasi abuti sisa biso bana. Wana ye moyena oyo akomilendisa oyo bino na lopoto bobenga kokonsole omipesa nzoto makasi olongola susi. Papa biso tobota yo moko be yo moko. Justement, ce que vous botanga moko bosuka wana n'est-ce pas mokolo ando ando beta solo awa soki nzambe apesa abino chance à vous continuer kobota ndenga na zana baleki ata 10 na sima onde koloba ngote n'est-ce pas parce que nzambe o possibilité ya kopesa bino ezeka ngai moko. Pourquoi vous voulez me forcer nazana bana tant que ezana volonté ya nzambe te maman? Tata koganga te bobomba kisekele ngana sina yebi. Nazalaki na famille na yo ya mwasi na yo iyenga sila soki biso tubotaki mwana moko yo eloko nini ezangi ondakisa par exemple na mwana mwasi wana biyo kutata moko wana eloko nini ezangi mwana mwasi wana biandakisa par exemple ya pamba aputata mopo bokasi te na sara amela milangi omela soki basende okamata mwasi na yo nwalisa ye basende situ yose kuma basende mwaye mwana kodeza te apori moko oyo wana oyo mwasi na yo ayina ye na libumu akobota na ye kasi ayibe na mwana moko na libumu na ye. Mama na ye amemaka epa na bamama mbikudi balobaka ye na libumu na ye na mwana moko akoboya kobota na nkombo amiyebi ndenga ya ye wana na mwana wana
ayi kisimbi mokolo ye akobota ba aboti kisimbi bombaki mpo na koyeba te kasi nga na koyebisa oyo nakendaki na kote na bango nayokaki se Alors tu vois jusqu'au moni, il n'est pas bon, hein, sur au fandi, nos parents place moko ça toujours va couteau tirer et consort. Et on a mon acquis pour couper court à tout ça parce que je crée une nettement malédiction mon beau. Alors pour couper court à tout ça, puis pour nous retirer ma maman, notre papa à l'aise, on préférait que nous ayons une deuxième femme. Sarah Wana, on va proposer qu'il y a bon. Beaucoup et puis que comme ça, n'a pas parents, tous une bon problème les lotés. Si avant que nous bala visa, balinga kate, mais tu bali visa les lois en andao. Kaka les londes robanga ba parents. Cette histoire a assez duré jusqu'au moni. Mon pèse habillé maintenant on a bala visa parce que j'avais besoin, hein, j'avais besoin d'une tendresse, j'avais besoin de vivre bonheur, il y a libala quoi. Mais ils ont été alors je pense que ça serait une solution salutaire si je prenais une deuxième femme. Vraiment de konangai. Na éviter to bala rapport na banate. Visa quand même à rendre hérité mon frère. Besoin de ça mibali yango. Donc Moni, hein, moi je pense que non. En tout cas pour mettre fin. Na habité que na boya visa. Non non, na boya visa pour tala visa. Non mon andé na robanda robenga na été. Puis je l'aime tant. Mais problème de ce que ça, problème il y a robota, les aussi la complication. Pour mettre fin à la spéculation, je prends une deuxième femme et puis c'est fini. Mes parents n'ont pas la content, harmonie, ils ont un foyer quoi. Comme à 0,1 à 0,10. Oui, ben, pourvu que nous sommes à l'aise. Pour piquer, mon frère. On a le quoi, ils ont mis tout bon, on a secrétaire. On a fait par la situation, on a et total un peu comment ça va évoluer quoi. Mwana mwasi yo Angelique mwasi amavesi kale na Allemagne atindaki mwana moko ya mwasi aya awa balakisa ye mpana sozali nga boye nezana ava olekisa munda kunanga kobenga ngai okopesa naza kokoka iloko wana wana otindaki naza kokoka nini iloko wana oyo eza koluba wana tyandi bana iloko wana appareil yo kokosona appareil te tyandi bana oh là là, Coco, Siani Bani, qu'est-ce que c'est ça, Siani Bani? Hein? Malade? Né? Você é malade hoje? Ô, Belinho, é bom olhar ele por dentro. Kaka lelo mama kaka ulubande kuzadi uyaka na makambo na yemo lelo babulinga lelo basadi po yena ndini yo mama kaka ngaba tension tanto iza kumata tanto iza kukita mais ça va que c'était qui je sais une dembina Florence et Pacheco mama na bangunda lubaki mama na bajemba lubi mama iloko mukuzadi uleka nukamata ukene ukamata ngani nalubi mama mikulu ndakuna nzambi mikulu nyoso na tongo na kukende
sabonde nakuleka lobi nakende kuzuku mama tika lukula moni yo batulu banditi uleke libuinzila libusu abuna kasi ngana sina lubandi mama sabuza kuya kuna izadi tine lukuti la nzila ya sima mama muna bakoko tina ibusana nini sabonda moni yo zakulanda nini zakulanda mbongo ibu esani aya kamba mokoke zakulanda mbongo sikole bebe église iya yabino budia uzakubuta uzakudia muntu akukunda yo azadi te ngai kutu nzambi momalamu lukulu zadi mama usadi sangana koko nini ngo ketu sana suza likambo kusene yo koloba te koko mama bomusaka pe lamba elamba ngo ilekinga mene tindalia ndabu ukuya ndabu susu he isavo biso bana baninga baza kutindila bankoko bilamba meme ntuka kaka mwana kuma biso na ye tukuma bamba nakupanga lisusu muntu te mama na shanja ata ubangi ngate ngo na shanja apesio mutima ngana zana dikamu na gonono te gonono za di mwana na bino yangaini papa gona no eza papa oyo biona peso ina ngolo biwa lubi kuna ye nani mbuta batasala binga kendi kanano ye bangu baza kubangu ndi mutu babana na kisasa ngana vana na kimpeze mengana lubaga papa gonano ikuma kaka boyo mama ikuma kaka boyo ngamu na yawa kuku kuku pa dobo kila hata muna kanga kuna na sima na uya kuluka nini ngana landi de mwana nalandi koko na landi yo falulu bandandi nalandi yo te tina zanga soni sikuni ba uswana bongo bongo na mobile lubana ina mupana yi apenza mama soni bosko soni yakina mbani na mama luba na kenda yona koya mbani na ngai ya kuna mama soni ka mama mo peso na uti musika ani aka upema na yako pema buti na pia les na permite ngana yina kayote ngai soki na yawa na yipo na mwana wa tuzana masolo ya solo na mwana oyo ya bizu mama zilana benga koko siani bana Isabel ndege tusolo mwana yowana savo ndikuzana kina makamba kuluba ndinga kimumirisanga kasi uzana kina makamba kuluba kasi ngama mama muntu navuta mwana na zadi yaka ni mama mele yuka na bangoti episode ya nini soki nde dikambu zala ki yuza mwana pona nini bango baza kukana nde bazila ibuzana masolo sela nini eza kokuna bango ngai fa ndinamba na yiba ntina masolo so zena posto na fe boya kunanda bali bandu batina masolo yo oboso ni calendrier oya bidak te nasula yo calendrier utala tika na okay na ngakati fulubeli nzambi fulubele nzambi yakukaza kuluka dikambu mwana ikumalukula licitation kaza dikamuke fulubele dikamuke kalandiri dikamuke fulubele dikamuke kalandiri tata mama yupi kala te uzadi akukufa te oyoki biso tuzadi awa pwana ko makambo ano yaki kuswanisila biso na muna makabulukeli ngai ifale nitikanga na lala mwana laissez-le tomber écoutez-moi laissez-le tomber bon Beza nga naza nani naza nani naza koko ndo viza nga naza nani wakulu mwana sava clotire nyonso sikoyo tokoma wele na yo mwana nga kuna naza te veza vraiment libala yo okenda ngai koko na mela nalia nasepela ndenge bato nyonso to basepelaka lelo yo okei na kati ya libala mama eloko ezosala pasi eza likambo yo ozobota te yo na mobali na yo mikolo nyonso to bozoswanela likambo ya kobota eza ngai koko na yo ndenge nazoloba nayebike nazwaki masanga nayebike naliaki nayebike nazwaki elamba oyo esengelaki na kati ya libala bapesaka ngai nga moto naramplasaka papa na yo bilibele bundili mabumbi nani kunkuela
Filbert. Ngai mutu mabota tata nayo na mama nayo ye. Mabene yango ya bibi. Dibumu yango alala. Nazala nani akuloka. Nazala ni kambo akoloba na kata nzoto na yo visa ekoko sala mate mutu moko te visa. Ngai yo. Soko lokota mabende makala yango. Je mange. Aussi. Kaka. Batuna mokili ba baby biso mandi bitoko mikolanda nyonso ya mokili oyo nyonso ya mokili oyo ekotika mabe yaka na Yesu tolanda Yesu batuna mokili ba baby batuna mokili ba baby biso mandi mitoko mikolanda nyonso ya mokili oyo nyonso ya mokili oyo ekotika mabe yaka na Yesu tolanda Yesu tokomi kocola baninga tokomi kofinga baninga ye ajana nini ngana leki yege ye moto pamba tolanda Yesu maboko na ngai